Edino, yo oza fin, moto aleki yo aza te. Nyonso oyo bomesana kolanda chaîne na bino mpe site na bino ya www.panza sango ya Congo ya bino molobeli na kombo ya Edino Image. Nayebisaki bino 2019 mosala ebandi, kasi mosala ebandi mais toza aussi na nouvelle ya mabe makasi, mabe makasi ezo circuler déjà na kati ya Paris. Ndeko tosili kobungisa ndeko moko na kombo ya Isaac Bahati Maungu. Vraiment ndeko wana le 26 décembre ndeko wana azomonana te, ndeko abima toyebi te, ndeko akenda wapi toyebi te. Ndeko depuis le 26 décembre amonanaka te, kino na ngonga ya lelo azomonana te. Famille ekoluka ye, azali bongo mwana ya Paris, mwana ya Paris, avandi na Paris. Vraiment mawa, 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 mawa. Toyebi te soki aza toujours na bomoi, toyebi te soki aza quelque part na mboka moko songolo, toyebi te, mais azosala signe te depuis le 26 décembre oyo euti koleka. Vraiment yango bandeko bapesaki biso message oyo, bapesi biso na photo na ye, balobi: "Edino Image, panza sango ya Congo, mekana na kopanzela biso sango oyo mpo ete bato place bakomona ye bameka kosolola na ye, bayebisa ye ke famille eza na posa na ye, mpo moto akoki kobunga kaka boye te." Depuis le 26 décembre moto toyebi te soki abima, soki mpe akenda wapi, bato bayebi te. Ti lelo bamonaka ye te, asalaka ata signe de vie te. Yango esengi ke bapanzi sango ya Congo, lokola site na bino oyo apanza sango ya Congo, tomesana kopanza sango ya Congo, babengaki biso, balobi: "Ndeko Edino, bosala le nécessaire parce que ekomi kowumela, ekomi kowumela. Ndeko Isaac azomonana te. Ndeko Isaac banda le 26 azomonana te ti lelo. Tokoloba ngo nini? Est-ce ndeko Isaac asakufa na ye to te? Ndeko Isaac aza na mobembo moko songolo to te? Ndeko Isaac ase caché quelque part, bacoffre quelque part oyo te?" Yango bandeko na ngai nyonso, peuple congolais oyo bolingaka chaîne na bino, oyo bolingaka Edino Image, message yango oyo na kotiela bino photo ya ndeko. Bomona ndeko, peut-être boyebi ye, bomeka kopasser information oyo na bandeko mosusu. Ndeko aza na, bazoluka ye vraiment, ndeko bakoluka ye vraiment. C'est triste nouvelle. Depuis le 26, botala lelo tokomi le combien? Depuis le 26, lelo tokomi le combien? Ezwi déjà temps, ezwi déjà temps. Tovanda na poto biso nyonso, si un problème toyebaka ndeni tokosala, mais ezalaka na baka mosusu, motu mosusu mpesa kufa na kati ya ndako, boyebi te. Baka wana mpe ezoya ebele. Cela veut dire yango so omoni moto amonani te, azomonana te, yango esengaka ke faut mwa communiqué eleka mpo motu na motu ayebi ndenge nini akoolukela ye. Vraiment ezalaki juste triste information, triste message oyo ezotuta biso bana Congo. Ndeko wana Isaac Maungu aza mwana Paris, ayebani na Paris, bana Château Rouge, bana Saint Denis. Ndeko na biso Isaac azomonana te, ndeko na biso Isaac azomonana te. Kazadi Abramo, Jimmy Bofosa, ndeko Isaac azomonana te. Bosala le nécessaire, bino baye boza na secteur na centre, bosala mpenza le nécessaire. Patrick Emalwa Vengi, Global PM Service, sala nécessaire, ndeko Isaac azomonana te depuis le 26. Vraiment nakotiela bino photo na ye, bomona ye à travers photo, peut-être bokoreconnaître elongi na ye. Soki aza na hôpital, soki aza wapi, bomeka koinformer peuple congolais mpo ete balocaliser place azali. Juste na ngai natiela bino numéro ya téléphone ya famille. Numéro ya téléphone batindi nanu te, mais à travers message oyo bomeka kocontacter nga, nga mpe nayebi ndeni na kocontacter bato oyo bapesaki ngai photo oyo mpo ete tomeka kopanza information oyo. Peut-être tokoluka solution mpo tomona ndeko na biso esika azali. Vraiment eza pasi, eza pasi mingi, eza mpenza pasi mingi, eza mpenza pasi mingi na bamboka oyo moto azomonana te pendant quelque temps. Ça fait mal, ça fait mal, ça fait mal. En tout cas, baye nyonso bolingaka système na Panza Sango ya Congo, 5 étoiles de love, le véritable Gisèle Vumba, diamant noir, balion de la presse nyonso, napesi no babonne année. Vraiment, bozala toujours connecté na Panza Sango ya Congo. Ndeko na ngai Mbo Josue, bambote place azali. Vraiment, nakopesa su na banani, baye nyonso oyo bozalaka na edino ensemble, oyo bosalaka mpo ete Panza Sango ya Kongo ekende liboso, oyo bosalaka mpo ete 5 étoiles de love akende liboso. Vraiment, matondo mingi na bino place bozali. Bonne année na bino place bozali. Année yango ekende kaka na ngolu nyonso, parce que biso si tofungolaki ya biso année na étoile d'amour, 5 étoiles de love, bato babeti maboko, bato bafélicité. Tomoni ke année na biso ebandi bien. Bino mpe bandeko mosusu, bobanda mpe année na bino malamu, ekosala kitoko na elengi mingi. Vraiment, oyo nyonso bayeba, bayoki bakombo na bango te, bozala découragé te, parce que oyo eza triste nouvelle oyo faleki na panza yango na moment oyo. Moye totangaka tanga bakombo bato mingimingi eza te, mpo eza nde sango ya mawa. Ndeko na biso azomonana te depuis le 26 décembre, na nkombo ya Isaac, Isaac, Isaac Maungu, mwana poto, mwana ya Paris. Tokoloba nini? Tokoloba nini?